La radio, Bolanda Kayango pe nanzela la télévision, Canal Congo Télévision. Merci beaucoup pour la fidélité na bino na rendez-vous des auditeurs. Tozo continue ko singa bolimbi, c'est pas na moba perturbation tozi depuis une semaine mutation à TNT et ça la que autonomie ya programme ya radio et ça li susuté, je crois lelo si tout va bien na pourquoi ti lobi na tongo to ko reprendre fonctionnement normal. Comme d'habitude, na programme il y a Radio Liberté Kinshasa na autonomie nango surtout première tranche à rendez-vous des auditeurs besoin nango susuté parce que toujours vous allez obligé à fonctionner à travers télévision. Alors nous ce que nous allons malam ou peut-être ceux qui téléconsultent à changer sous ma caméra dernière minute nous ce que nous allons malam. Merci beaucoup les autres coutains nabino lissus sur point à Kobeta Masolo. Tous ces informations belles, surtout ma caméra xénophobie, qu'on est en Afrique du Sud, à Waboye Revanche, y a bas Congolais, y a bas étudiants, tous ceux qui bas étudiants, na Tongo, les Loma Kasi, bas Kiti, bas Tiki campus universitaire, mingi pesana inukin, pour na koya nanzela y a koya peut-être qu'au joindre bande comme sous sous couter bande comme sous nanzela na ambassade d'Afrique du Sud, pour na manifester. To yoki ki ba dispersé bango to moni pe dispositif policiers ali renforcer makasi ndenge général kasonga prometaki depuis lobby ki ba ko renforcer bango dispositif pe policiers na ba installation yo so ya ba sujet sud-africain awana Kinshasa to moni notamment awana ambassade ba tondi wana to zo espérer ki makambo soki marche ezali e ko sala na ndenge ya malamu ile kana ndenge ya mabete to boyi ko bebisa biloko parce que bebisa biloko e ko zongisa biso na sima lelo atongo lelo to ko sola na masolo et li bana Congo mingi penza prise en charge hein? Geste moko oyo moko na ba leader ya Lamuka président ya ensemble pour le changement Moïse Katumbi a oti bongo ko poser en faveur ya ba bana nyoso bazana mibu ya kotanga classe ya bana ya ba victime ya alternance ya combat ya alternance na mboka na biso oyebi poto koma na élection en 2018 ezala ki facilité depuis 2016 bitumbe zalaki makasi toloba depuis 2015 bitumbe zalaki makasi ba marche consort ba tomusu ba kufa ebele ba ndeko na biso ba kufa ebele lelo ba lobaka peut-être que opposition ba kokene marche ba kei ba bosani mais tomoni ke moko na ba leader wana ya Lamuka mingi peza Moïse Katumbi alobi azo bongo charge a foute la bango classe batanga na charge na ye pour toute l'année alors pour qu'on comprenne peza démarche wana na sikisiki makanisi wana oyo Moïse Katumbi azui to yambi mwana mboka Mike Mukeba Ikoso azali député provincial ya ville ya Kinshasa mpona mia commune ya Lingwala moko na ba communicateur ya Lamuka pona kopesa biso na sikisiki Mike Mukeba Imbote Mbote mingi ndeko ngai ah mbwa mikolo bele to ali nkolo wako batela. Merci beaucoup bonnes autres kolo wako batela masolo ya mukore lora ndevu des auditeurs nazalaka toujours na ndeko na ngai Maxime Kabu ko mokomona ekalate Maxime Kabu alors to kobete masolo wala mbongo Mike Mukeba mukunza penza liboso sije yango wana otozuru bila lelo olingo pesa pesa biso nono makanisi pesa ba kongole makanisi ba kino makanisi partout bazolanda biso bayeba geste wana Moïse a posé yango depuis quand motivation nango ezali nini est-ce que ezali kaka pona ba démarche politicienne ndalo bien sala ngo ou bien ezali loko moko ezali mi vraiment pona kosunga bandeko et puis les victimes concernées pe ba baza déjà informé nango olimbisangai bande ba ko landa biso ba limbisangai naloba mwa makambo mibale ya mwa maboke mibale na kufungua na lombango na kokanga yango ya liboso etali ngai moko na yaka kolobela ka bato lelo pe bondi mate na mi lobela pe na ziba sango te bafundi ngai bato misato ndamba moko Vital Kamere na moto na ye Molendo Sakomi ona benga ka mama pe na mosali na nzambe Leopold Kalumbu bango misato basangani bafunda ngai mabe na ngai pona koya koloba o bango ba kosalaka na nkuku lokwa likambo ya 15 millions de dollars na aka moto ali boso na lobaki yango na kioske isumu na ngai yango wana bakei kofunda ngai na coup d'appel babenga kinga ba ebisi ngai na kei lokwa na ebi kokundola sango lokwa kama pensa sango na moni yango te ali yali na likambo te ali ne tumba bafundi yali ndenge bango bamoni kana na kati tumba na ngai na ko jela zo bang sa mwa mutema tende ko bato bana solo tende bango nde bako ko mitungisa bana solo te
Mboko pe malamu, miibi nde ba kufunda batu. Bangonde ba kangemi. Mais ça démarche quoi, qu'on salue quand même, non? Ce monde m'a fondé, ça veut dire qu'il y a l'ingi. Moïbi nde, oh baïbi bilo kwa bato. Makambo ma pango, ete kami, mikanda malamu te, makambo ya milioni, zomi na mitano ya dola. Te bato balo bate bo bangi sa bato lo kutana bino. Kabila sali biso yangwa wakangi si biso te, tolembie tumbate. Bino boye boata na makasi ya kabila na moko na zomi te, o bangi sa nani? Bangi sa moto te. Ozo defie bango? Ah, ko bangi sa moto te. Ako ebi sa yo. Rendez-vous des auditeurs. Ozo koba, ozo sa maloba na, pepe sa ronze la pena ndeko na ngayi, confrère Maxime Akabo Mbote. Mbote na ho jabedara luoso na moni le loto zali ko lobela vraiment to beta vraiment c'était na makambo etali prise en charge to geste oyo Moïse Katumbi azali ko poser na bana nyonso oyo baza victime ya alternance démocratique au sommet de l'État où il était bato mingi bazali ko bunda po na changement na mboka na biso pe ba mingi bazali ki ba victime ba musu bazala ba prison lelo ba musu ba kufa ba musu ba buka na makolo ba musu ba katara na mboko bazali Moïse Katumbi ye azali président ya ensemble pour le changement ye azali geste ou abinga geste de cœur po na aya un peu en rescousse na abana wanyo so ba victime ya alternance démocratique na mboka na biso. Liboko ya mibale pe na lekia likambo ya mokonzi Moïse Katumbi likambo ya somme kweli biso na Sambe province ya Kisasa. Bato basi ba samba banda kala basisa makambo oyo etalaki maponono. Yaki na coup d'appel soko yo ndimite o balobi okay na conseil d'état. Toyoko kamwa to vandi toki ba bengi biso ndeko ya biso akoma moko ya ntoma ya bokonzi ya Jantini Ngobila. Flavien Kui Misuri ba invalider na conseil d'état bokanisa banda makambo esa matelelo bakamate sika na ba china ni pacho pande likambo ya kokamwa kuna na assemblée provinciale Kisasa eningani bato ya cour constitutionnelle mabe basala ki etei bazuze te Félix akolela ko beta de droit Félix tala makambo ya bazuze ya conseil d'état ba ko sala. Moto ya bwanya, moto ya sembolo kwa avundwa wetepe mako esika zali bazuze basa makambo abwe. Vuzuze masani, zuze kitenge, naso ki angasobe. Moto azua ki mingongo beko to moko. Pacho panda, bino buko yuko bongola, basamba ki netenya liboso, babengi premier degre, senya lobi ya azua kite. Buko yuko bongola, bino kwa wana bopesi lingomba na ye na, se yoyo bazua kite. Yango wana mboko oyo pasi kolela baduze bomoni makambo baduze ya ku conscience basali ya mabe ekokite bola muki bino bato ya conseil d'état yango biloko yango bakosambisaka yango te mokolo nini moto adwaki mingongo koto sambo moto ya 7000 voix Flavien Kui kolongola eko tia moto azwaki be koto moko na moyi makasi nga nakopanza te mbaloyo esengeki kopesa batato ya tumbu. Masani na kitenge na ngasobe. Na koliki ya tetata vundwawe. Oyo oh, atambu isaki. Esambe leo na ye malamu na likambo ya sankuru. Akondi matete likambo ya bo. Soto ya motindo boyeleka. Ata Felix wa yoki likambo na banza tako zongi sango. Poye ko bebi sande bo konji na ye. Tokota. Te, nana elekite. Biso ba soto ye bi te. Oye zali so mwe zali lukwa ba zuze. Oba saki na ku konsisyonele. Kasi basala ki eseli te ba zongi saki yango o eloko yango tango bake ko samba neteni ya mibaye na deuxième degré basamba banda sanza ya mine taba ko okateli kambolelo sanza ya boni awa bakati yango na sanzo ya utu lika sanza ya mwambi mwa dute basamba banda sanza ya mine batiki moto wa bosa na te bange bake bangoli ba liye misolo nanko baeko bimise eloko wale tozonga na sija na biso. Na zongi na mama likambo na biso na oki boko benga e Moïse Katumbi te. Bolongo la kombo wana babenga kesu Moïse Katumbi te. A changé comment? Na hebi no sa. Na mbashia benga kaye onkle. Ah. Benga kaye noko. Benga kaye onkle. Bana kisasa bo benga ka Moïse Katumbi onkle. Wana noko. Noko na bino. Po nzembo moko ya kitoko ya monene ebimakuna na Lubumbashi ba yembaka. Ndenge ya zakambo lingo na bato. Nzembo wane bimaka tango ya akali banda mboka. Tango kabila hako lingateta azunga. Bako babato nyoso. Ya zaka na bino malamu. Lelo. Bobo iye. Lebo iniye.
nzamba moko boko muna na kanaye noko akana kanda motote yango wana na motema monene o yaza kanango asali dikamoko ya monene alobite bande kona biso so bakoyaki o bakufa ki ne tumba rosi chimanga bango banso batika bana bana wana akufute ya bango kelasi na bango mobu mobimba ezali kotala mbongo apesite mbongo ali moke mbongo ali ebele yali likambo mbongo te yali likambo ya elembo kotali sate na etumba totika na te po mingi mingi na etumba ele kwepesa ka bato bolembu te motoko eba te bakokanga ngai bakobosa na ngai motoko sunga ngai ali te na kokufa bakobosa na ba oya ngai pe banguna bakoseka bia omoni sika batyo na boloko nani yako lobela yo nani yako saidi saba oya yo bomoni bia batoboko bunda oya kufa batika bana na ye yali eloko moko monene yali eloko sengeli to kundola yango bato baye bate kukufa wana o bakufaka makila wane sopana kina tina toko kiko tinda ya bang, kotika bangote na kobanza pena koyoka yango te mokondi onkle na elembo ya sali asali te pe poka kapona pona esuka na mobu oyo ekokoba na mibu ekoya pe toko yoka bato akoba esalama pe ya sepeli na makanisiwa lokola fond fond mobimba ya kosunga bato wana totike lango victime de l'alternance fond de victime de l'alternance totike lango mokondi ye moko te biso banso Congo mobimba moto na moto ati aloboko na libenga bongo tosunga bayimboka wana alors pona sikoyo geste oazo poser wana na okiza lokwa ezakaka bato bayebani bakufa bayebana lokola rosi mukendi bato bayebie Therese Kapangala bayebie bongo ba anonyme ebele oyo bazwami na bahopito bazwami isoki wapi bakosala ndenge nini mpo bazala pe bénéficiaire bango mpe bazala kati yaconcerne yango nalobi Moïse asible kaka bato ba eteni ya liboso yango wana eteni ya mibale bayebana te obengi bango ba anonyme moto ayebaki te etumba yaki esika songola lisasi edi moto akufi na kati etumba wana esengeli te bato wana nyonso toyeba kokundola bango toyeba bakombo na bango mokondi oncle ali na motema ya kosalisa bango banso est-ce que botie cellule moko mpona komene mwa baenquête koenregistre bango ou ça se passe comment lokwa bato bazolanda yo sikoyo so baza concerné na makambo wana ke bazalaki victime papa kufa mama kufa basala koma po ba benefisie pe na nini wana ngai nakoki kopesa te na yandingisa kopesa te ndenge nini ekosalama ngai nayabe molobeli donc juske lezala no annonce nano esali eali te te oyo ya kopesa wana esesami oyo okotuna ngai siko ya bato mosusu bayebanaki te wana so nalobi yango kaka ndako nangai kotonda bato te nakoki kolobaybaza ebele bazaebele babengaka biso esengeli papa azwaki lisasi mama akesaki boye ndeko na ngai azwi boye azolanda yo mpe sikoyo ntango oncle akosisa kolamba kolengela eloko wana bakoyebisa biso toyeba ndenge tosala lelo soko nalobi yango teto efongwami na bato nyonso ndako na ngai nakozwa esika ya kolala te mpo bato oyo badu mpasi netumba bali ebele sengeli tokenda ngo na malembe po toyeba ndenge tokosunga bango bato bayeba te eloko ya motuya na kati wana eyali lisungi te eyali mbongo te bakozwa kelasi ya bana te elembo wana symbolique po te bakongomani mboka nyonso bato babunda mpo na bonsomi ya mboka bana ya france babundaka na hitler bana ya france basanganaka batelemela occupation moto na moto atiaka lomeya lokola oncle apesi biso ndakisa biso mpe tobakisa tokenda na yango liboso tosukani wana te mpo etumba oyo tokobunda eyali etumba mpo na bonsomi na biso ntango bakokanga bato na boloko na nko lokwa sikawa nani oyo kamele ye mpe akomi china rambo lokwa kabila akanga mokeba yatia na boloko ntango bato bakokufa nyonso wana soki tokosangana te mpo tia bomoko tosunga bango bato ya makasi etumba te mpe lobi nsima ya mobu zomi nsima ya mobu tuku misato ntango bato bakozwa etumba bakozwa ndakisa na biso bakoba oncle atiaka loboko na libenga apesaka bakongomani balandakaka ndakisa ya oncle
Tozo koba ma solo ya tongo na le rendez-vous des auditeurs bande ko balandi ya Radio Liberté Kinshasa pe balandi ya CCTV tozo lo bela makambo tali geste ya ndeko Moïse Katumbi wa sali oyo ngai oyo toko benga kai na Lubumbashi onke wa sali pona ba bana ya ba victime ya alternance yo somme tika kamera kamera za pacificateur ya vena ngai ya pacificateur vena biso pacificateur ya za mutalinga débat za makambo yo so afundi yo akola na mulongo ya kufunda okena ko sala ba nini pacificateur Azapi na bon côté naïe. Nakopomola kamisole. Tala bato yo so ba ko senga babi. To ba ko combat lelo. Ezala kamere, ezala pe vite nani ndeko Tshisekedi, président de la République. Bango pe ba ko se senti concerné na action yo parce que to yaki na bango. To yaki ensemble. To zala ki na bango. Kabonika ka la dernière minute mais grand combat est delikaki ensemble. To ko bo kambaya na Félix ayo kabiso. Yepe. Asunga na mikambwana kamera te kamera sala kisibiso ya zari to ya iko ndako bataka eh ye mutalambaka na zungu boya nde kote kamera mutalambaka na zungu eh na presence ye mutalambaka omone biloko omone presenter presence yo lo bi ye mutalamba omone biloko bimi omone biloko a Thierry Félix na mesa tala Félix abundie tumba bato ide pesa abundie tumba na bango teta moto ya nyamu nyamu Aya ko sambu isaide pes ko bwa ka bango bosoto na nzoto ya na posa misolo po ya lingaka ko kubika lokwa muto mbongo eske zaka ka baitation mabe ko prete muto baitation mabe e bongo mbongo za bula matali eza ya yo mais preve il faut ezala tokay malembe jusque za presomption de za mbongo za bula matali yo yali moko ya bakambi kuna ya presidence ba ko tunaka mbongo ya epo vandi sui ko tindaka be bato lokwa na tangwa pepe de ba ko ya ko miboma moko za bango ya muto mbongo Ako soa banda ko biska nyoso. Yo ko ya ko ebisa ba kongomani te mbongo ke yiwapi. Mbongo ango ya tata na yo. Asana droit de réserve hein, directeur. Te e ali mbongo ya bula matari. Ala soumi na droit de réserve. Ako ya ko loba. Président ça répondre ko répondre. Bye Dubai. Oyibi le lot politicien sala makambu pambati. Ba geste o Moïse Katumbi azali ko poser. Est-ce que azako viser ba intérêt mo politique ité azali ko tala o azali ba préparation ya ba élection Il y a 2023 Théo, tu as dit comment nao? Pona kata mutuna na yo wana yango na yaki ko ebisa bino tena Lubumbashi ba benga kaye oncle Nzembo moko. Na kila ba benga kaye oncle anati. Yango na ko ebisa bana kisasa. Po e pa yavanda ke za ekuna. Na ko ebaki bana kisasa po ba yeba moto wana azali nani. Oyo nyonso asesa ki bato. Tango to aki netumba. Tango to kei makambo ya sen ya senoko. Balobite yes ngai ta zonga kabila boy atika kate abi bobo makongo pona kombo na ngai te bomona ki yango te wana saki yango pona difutani na suka tango to komi na nzia mapono balingi tete yaya tango esenga kite bato basunga matin na bato ya liboso balata ki elamba bakomi matin fa u mokati bomona ki ete alati yango andimi komi kitisa komi tesima ya fayulu madidi omona ki angote elembo wana pe suki wana te atie loboko na libenga apesaki mwa misolo ko ape baninga bapesaki nanga kolobela likambo wana te po bato bakomisa lokola etumba na ye yali nde mbongo te etumba na ye yali bolingo ya Congo na makanisio ya nango na sina pesa makanisie bele ba jesu zanga o prepare terrain te yango la tuni yo asaki liboso sika boko peki saye Le quoi ali moto saka politique. Wana za libanda siko azaka kati. Azaka kati mboka. Wana za libanda. Tango azaka ko kamba. Katanga. Yango na ko makamba mala mu asali. Bato banda ko diki akiti akegota bango asungi. Wana saki ambo pona difutani po aki na bonga. Po bakisa nini. Yango na pesi mino ndakisa. Ya lokasa ya Senoko. O kabila inaki ye motema mobimba bi ya te. Abite. Soki boye Boti alinzaka po ba kombate Congo et temi likolo ya 082 33 33 749 to fungoli standard na biso pona ko yamba bongo ba appel ya bandeko makanisi na bino zanini na geste wana Moïse Katumbi a za ko poser en faveur ya bana ya ba victime ya alternance démocratique na mboka na biso bokanisi nini proposition nini boko ko sala po ekene liboso ndenge mko maiki uti ko lo bawa ke Lobby Nandele Tolelo, Tozela Ka Moïse, Bissonios à travers Congo, Batio Tema Boko, peut-être Toko Mana fond de victimes, Namokanabiso, fond de victimes pour l'alternance, Toko Mana Kosunga Bandeko, pour toujours. Appel à Liboso. Allô. Allô, c'est David à Katiana. Ah, mais c'est David. Oui. Bonin.
Ah madame, là, c'était d'abord un décomoké. Ça fait la guitare, hors du jeu, c'est le A qui n'a pas la balabala, je vais combiner ça, je vais préciser que nous avons la balabala. On a été déjà coupé pour la ministre. Mais à ce que je vais d'abord, on fait ça. Mais quand on fait la politique, ce qu'on reproche pour les autres, il faut pouvoir, il y a un bandit qui a la pire politique. On est en train de dépayser la population. Mais à ce que c'est d'abord, on est comme Moïse, on fait plein de dégâts à compagnie de la victime. Mais à l'époque, il y a trois ans, il faut que nous soyons en train de faire. Il y a un troisième mandat. C'est-à-dire, à combien qu'on s'est racheté, c'est ça. C'est comme ça d'abord. Parce que ma songe, je pense sur le plan, je suis hasard coupable. Même sur le plan moral. Ma songe, je n'ai pas exactement. Ah, lui, on a ma troisième pénalty. Il a ma songe, qui est Kabila, à cause de la troisième mandat. Alors, quand on n'a pas vu ça, et qu'il a fait sortir les gens sur la rue, alors, dans les maçons, c'est-à-dire hasard coupable. Merci beaucoup. C'est ça. Merci beaucoup. C'est pourquoi ça, compagnie, pour vous racheter. C'est ça. Merci, Ndeko David. Tant que je dis. Merci, Ndeko David. Merci beaucoup. Hein. Merci. Na beaucoup c'est na yoki que a apprécié geste wana mais pour na ya mon loki ndeko Moïse azako s'est racheté par rapport notamment na masonge na ye o albagi makambu ya 3e penalty que Kabila au 3e penalty mon loki ya Kabila lengela ki yango soki to tele makate et sengeli le loto bete la oncle maboko na bande comme le mosusu lokola ndeko zapie le bemba lokola faulu lokola Mozito, ata ide pesa, ata lelo mwa nungu ya kati na biso, tuwa kie tumba, soko to telema kite, lisanga mbe Kabila tike na bokonji. Kabila tokinde ya sakana kina ba kongomani, abanza ete ba kongomani ba apete, amekia bongo la bwe, to telemeli, amekia bongo la bwe, babilo konsu ba sala ekiri kiri yao. Natuna nano ndeko David na bolingo ya Kongo, mapono meke senga magite sa mamobugu ya koto mi bale na zomi na mwa. C'est un manga que ça m'a mis beaucoup de collègues. Kabila a connu quand il a coquillé mon. Tous ceux qui s'y rendent, bah Congomani, bah n'a pas ça. Bon, quand on a des Kabila djongisim, attends lelo. A quand dit matin, on va beaucoup dire. Bah tu vas pas coller, bah t'es bien de mon conjari. De quoi coller quand on goûte? Kasi na koko tana masolo mingi. T'es pas naïe lelo. Na oh y'a singeli t'es sangisa biso. Pas na biso bah Congomani nyon soto bunda ke tumba. Liboke moko nako sunga ba oyo bakufa batika bana geste en faveur des enfants des victimes de l'alternance na mboka na biso qui comprendre na démarche ya Moïse Katumbi quelle proposition faire pour na eloke liboso makam tozolo bela yango na 082 33 33 749. Allô allô bonjour bonjour papa Maxime bonjour Ndeko Mikibaye oui bonjour Médard bonjour tous les auditeurs bonjour en fait bande qu'on a bu soyez la moka beaucoup nous s'est racheté. Wande ko Raphaël. Ndeko Raphaël. Ah ouais Nandenge ba. Ndeko Raphaël Matungi. Ba bomimbo ka oyo. Oui. Et puis balinga ba te kamboka. Et pas ba mindele. Et chimité maintenant faut ba s'est racheté. Comment Nandenge ba na bu soyez la moka kozwa Camerounais. Pour que cette responsabilité ya opposition. Ya moto mo le ronde ko nae ayi le lona conférence. De qu'on a vu Didier Drogba. Il y a mon tour, il y a eu rappelé, il y a Outawapi. De qu'on a eu Zaganani. Papa n'a eu Zaganani. Si le lot, tout n'a rien, que si on a tout le monde a raté. Camerounais, bon niveau, il y a Mboka. Maintenant, les réunions, il faut se racheter quand même. C'est normal. Parce que Boïdi Mboka, pendant 18 ans, ensemble, la Kabila, Boïdi Mboka, Boïdi Mboka, Boïdi Mboka, Mboka. Boïdi Mboka, l'opposition de 2018, pour la trahir l'opposition, pourquoi c'est la moninga makamu oh et puis nous mangeons boyeba qui paie et ça le coûta qui le lo boli aussi kangote mais ce qui ne décollinga c'est racheté et ça malamu a c'est racheté pour na bloquer quel liboso c'est ça ma participation merci beaucoup merci Ndeko Raphaël on note hein tous avoir un bel monsieur parce que tu bandi boito ko pesa bandi ko monsieur vous tanya ko ko bengate allô allô bonjour allô bonjour au bengi biso apiko mona Ndeko Il est parti à Ngalima, comment on va Michel? Oui, Ndeko Michel depuis Ngalima, ma canisse na yo. Ma canisse na yo, on va pas encourager Kaka Ndeko Mikibaye, à tomber na yo, la vérité, il s'est là-bas dans le sujet. Bao, bako considérer yango, pas considérer, bao, baza ko nier yango, le coup là, bao, baza ki intervenir, à venir les autres, ça dit sa raison. On a, moi, là, comme, qui na yo, qui na moutoué à l'oubi, la mouka balinga qui batte kamboka.
o baiba kina kabila na nilo ba komi bande ko ya kabila nilo bango ba s'embrasser na kabila ba komi père de la démocratie. OK tant que pays lelo la muka te kimbo ka kisha peut-être ba ebite kamera kabwana na katumba moke pona nini japo na intérêt ya ba mine ya ba canadien tina suka peut-être ba to ba ebi histoire tende ba lobaka bilo ba lo ba ni histoire uti na kamere na katumba moke ba suana nini za intérêt ya ba mine. Bon, Félix Tshisekedi ye moko vina ye eleki wapi? Eza na potote. Baza ko tambola ba ambasade bato bakomi ba mina elelo. Baza ko loba nini? Ekiri na bango, bateki mboka na Belgique, meme ne bembe ya kapa na ye. Moïse Katumbi aza mpya malamu. Soki mutu wana komi mukonzi na moko onde konanga. Bumu ninga jiraki katanga. Même les lots de pieds de pêche bas à la ligne, même à vous foutre à même mort de la vie qui se quête d'une année en une année à Bruxelles. À la bébé le bateau, bah éviter, bah avec les bateaux, tout à l'année, bah j'y bokonzi, bah kumba moka malamu, mais tu y es dit que papa, mon pignon total et la moïse katoumi, beaucoup moins à ma gamme et changer dans Bukao. Merci beaucoup. Merci. Du coup, Michel de Pingali. 33 33 733 934 9 de Kosovo Bengi moi 30 secondes parce que tu vas être bélé dans le standard parce que ça va répondre à tout moment. Bah on peut pas répondre, bah bien on peut pas répondre, bah pis ma candidature. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Bonjour, bonjour papa, n'a pas de la nana, n'a limité, n'a pas de faut pas se décourager, initiative, la mouille Katoumi, mouille Katoumi, la bande à Kosovo, la bande à Kala, la bande à l'initiative. Merci beaucoup, merci Ndeko Bola depuis l'unité. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Bonjour Ali. Au Bengi biso api komonani. Oui, merci beaucoup de tout le. Oui, on de côté depuis Njili, Makani Snayo. Nous avons deux, moi, petite question. Mon corps, on va tout le Mike Moutébaï. Azou, Kayo. Suspension, là, il y a l'Assemblée provinciale, il y a combien de années? C'est une année ou pas? Pendant, bah, moi, on y est, a touché à ta salaire ou a touché à ta salaire? Naya nalona mbango bakatingai mosala. Merci beaucoup ce gosse. Merci. Naya nalona lombango bakatingai mosala mubu mubu mobimba. Sanza zome ya mibale e koma mate na. E koma mite na mobeko na biso o yali lokwa mobeko li continue biso reglementer. E koma mite botu na ni golden boy. Alex Abino e koma mi estika moko te e yali etumbu ya encore. Pour na ko buka mibeko ba ebite mo ki sa seza ya bango ye akweko sa oya lingi e ali maaming ba katinga ipe mbongo mobu mobimba sanza zomi na mibale oso mona wapi ba kata mosali mbongo sanza zomi na mibale 12 mois e ali makanisi ya godete ati anga na pasi po yende nzambe na kenda ko neto la ye na ebisa ye yonde di bandela pesuka limbisa ningai sanza zomi ya mibale sika o sanza ya mine bafuta kangai te ndo otikani na 8 mois bakata ngai sanza zomi na mibale o sanza ya mine nanko tukana mapele e koma mite tika na suki sandeko na kendaki kofunda likambo wana epa bazuze zuze ya sengela kakata likambo asi alobaki te azongi sangai ndeko batie zuze molunge te na golden point akoti na banzela ya kati te Baiko boto la zuze lokasa salaksa kite po apesa ngai nzela ya solo tena dzonga na sambe kasi na kotike tumbaya na te na ebisa ke bino kenango te suka zuze o ba boto liwana likambwane sili wana te maelo na nango ya sika na kolobango na noa te po bato na ko bunda na bango ba ko bunda na nzela ya solo te ba ko bunda nzela molili ya kanyaka ya kokenda ko ebisa ba zuze te moto wana bonyoko la ye Yako bakisi ya makambo na motote, Felix ya nakati ya makambo wana, po mokebayi ya kitikaka ye. Yangwa yo zuze soko uji mokano boe Felix ya kubenga, Felix ya nakati ya likambo wana te. Baku bundisanga na nzela ya mabe, yango boko mwona pasi nyo suana, kasi na kubunda te suka, Merci. Boza na kimu. Merci, mwa parantese. Tozo apel na zela singa, rendez-vous des auditeurs. Allo. Allo, bonjour.
Allô, bonjour. Au Bengi Bissou, à Pikomonani. C'est Papo Bal. Oh, Papo Bal, depuis Massina. Makadi, c'est le Papo Bal. À Bengi Bissou, à Fafile. Ok, contribution à l'aide à libérer. La zone globalement, bande qu'on a vu sur l'Afrique du Sud, n'a pas trouvé au Bazanango. La logique est la politique congolais, Bazanango, on a un mot cannabis, on a évité, aussi Bazali, la congolais, aussi Bazan, la congolais, on a évité. Bande qu'on a vu sur Bazan, et nous, on a la maquille, mais tout le monde, on a fait ce qui chauffait. L'âme de Kokadila, aux Akanaïs, sur la confiance, c'est Moïse avant qu'il n'aime de Kokadila. Après ça, qui était conseil à Madame Ote, pendant des mandats. Oh, moi, Patu, c'est Zakaka. Au Bazar, Patu, moi, quand est-ce que tu vas louer, parce que nous, quand on va en bon, on va faire un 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 bon, on va faire. En même temps qu'il encourage, il y a un geste à Moïse Katoum, il y a du TP, confiance. On a une de Goma qui a voté. Allô, bonjour. Oui, allô. Au Bengi Bissou, à Pikomonani. Comment ça va, Augustin Makiesse? À Bengi Bino, on a passé à Mongabou. Oui, Augustin Makiesse, tout ça, Kayo. Oui, na l'ici, na installé la moindre intervention, mon corps. Bon, on a dit qu'on a dit ça, on a dans la plateau, Mike, c'est bye. Oui, c'est vrai, parce que dans la lutte, même à 4, parce que à des fois, vous m'avez dit, je suis solide à l'équipe de Maïkodo, parce que c'est pour moi, il y a un bon amboka, moi, j'ai un bon patrimoine, parce que je suis un bon patrimoine. On a un bon à l'équipe de soutenir, il y a des campagnes. Et là, c'est Félix Bon, qui a souffert, parce que si, l'alternant, c'est un bon madame, mais il y a un. Avant qu'il y ait un peu de temps, on a eu un peu de temps. Et dans la tête, il y a un peu de temps, parce qu'il y a un gouverneur, dans le massacre, il y a un peu de temps, le prophète de Salamaka, a été, il y a un peu de dans le Kumbashi, il y a un peu près 200 personnes, innocents, dans une église, dans le Kumbashi, dans le Kumbashi, dans image ou une vidéo, et pas même partout. Et bien, il va s'en aller par contre. Oh, bah, ça n'a pas été fait. Ça permet de faire pas beaucoup pour les gens. Bah, ça n'a pas été fait. Bah, c'est capable. Bah, ma bota. Oh, tout haut, il y a même à ça la chasse à l'homme. Qui est habité à 500 dollars. Que nous avons mis ici pour vous dire qu'on a eu. Ou à l'air, ça n'a pas été fait. Il y a 500 dollars pour tout le monde. Il y a eu. Il y a eu. Il y a eu. Il y a. Alors, on a tout à l'obéir. Babylon, on a étudié l'eau, évité de se faire de la baie parce que c'est bien que ça n'a pas beaucoup d'activité. La police, il n'y a pas d'attendre. À l'obéir, il y a des voies de l'eau. C'est que la banque a exposé beaucoup de naïfs, Babylon, Tony, parce que si l'eau a habité ça, c'est que les côtés, et ça n'y est. Donc, c'est que l'inagé, ça n'y est pas vrai, pour la jambe, il y a des ternes, et l'eau qu'on a. Merci beaucoup. Ndeko, tu comprends bien na yo, lobi mkuse et puis koke de mulai ko za biso tamingi. Tozo ke presque na souka ya rendez-vous des auditeurs ya mukona lilo, batu bazai belé hein, un message pezo outa partout, na comme na lobaka toujours ko tina message na bino batu zo landa biso na radio na 081 177 0262 topé ce qui vous a l'information au bolingo participer na rendez-vous des auditeurs ou occuper ko benga na numéro wana après émission ba ko pesa bino ba modalité comment ko le capo na ba sujet mususu ko débattre avec le peuple topé simbote na ba notamment na honorable Christelle Vuanga
hein, mon ponami à Funa, na opération, ville Funa propre, hein, de Salongo qu'on a la samedi, na Aré Bakayau, na Bandalungwa, boya et Bélé pour soutenir député Nabino, ben à gagner la mignonne de l'Assemblée nationale. Mike Mukebai, tous ok, n'est pas de ceux qui ça, tous ont des appels, hein, des appels. Le col au pesa qui m'botte, na ingaki na pesa pe, ma wananga ko kabola na Moninga nanga Edi Iyeli, Akufeli Mama, député provincial Moponami Yangiringiri, Toko Kundaye, Lelo, Soki Tosilisiawa, Nalombango, Toso, Toko Kendakuna, Nkolo Alendisaye, Apesae Makasi. Merci beaucoup. Naye, Nalibota, Naye, Mobimba. Merci beaucoup. Na base Naipe Yangiringiri. Allô, bonjour. Oui, allô, bonjour. Bonjour, monsieur Pikou. C'est monsieur Albert depuis Machina. Oui, monsieur Albert, Makanisna. Ok, c'est une bonne initiative, j'encourage ça vraiment, mais que cela ne soit pas sous la direction de la Mourka. Que M. Katumbi puisse œuvrer selon ses initiatives, que cela ne soit pas sous la tutelle de la Mourka, que les gens de la Mourka continuent toujours à nous dire c'est la Mourka qui fait ça. Non, moi j'encourage vraiment cette initiative parce que M. Moïse, c'est un Congolais comme nous autres, c'est un concitoyen. Mais quand il a soulevé ses initiatives, nous devons tous le soutenir, parce qu'il soutient aussi la population. Merci. Que cela ne se termine pas par là, que M. Mukuba et les autres puissent aller de l'avant, mais que cela ne soit pas dans le cadre des Fayoulou, Mouzito, comme tout autre là. Que cela soit merci. Au niveau des... On répondra plutôt au dernier appel. Allô? Dernier appel. Allô? Allô. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Bonjour, papa. Obengi Bissot, comment est-ce que tu as volé ma radio? Non, papa, tu es dans ma machine. Papa, il est là, approché du Nord. Vraiment, tu es très bien pour le papa. Oui, ma tombe. Allô, bazoulou, va identifier. Il y a un an. Il y a un peu de bateau. Il y a un peu de bateau. Nationalité. Oh, il y a un peu de bateau. Il y a un peu de bateau. Parce que nous avons un peu de bateau. Moi, tu es un peu de bateau. Adresse à Moutouan et à Zolo Bawala. Commune, na territoire, na province, identité, elle m'a dit au dépôt de candidature. C'est pas fait ça, car il a identifié la Nyonson. Il y a un lobby qui se fait la route. Au cas où il est pété, il se fait la route vraiment. Surtout quand tu es très peu de candidature. Moutouan à Zolo Bawala. Moutouan à Zolo Bawala à Zolo Bawala. Ake na Seni, Ake na Kour, Ake na identité à Moutouan. Papa, on a tout fait la Makamawala. C'est pas que banaye. Merci beaucoup. Ebele ba senga bolimbisi pe ba kota ne tumba batika kabila to pesa bango nzela ya kotambwa na biso. Oyo amonite ya ko pesa bango bolimbisi te etalie ako pesa bango te. Kasi kotia yango te botamboli na biso moko moko esika to alaka kote bato bati yango na moto ala mukate. La muke yali kisasa yali Kongo yali bino ba kongomani yali posa ya mbongo yali akati na moko moko na biso. Merci. Bo pesa yango na
moto ya moto tena mabe na ewa saka so moto saka mabe boye bisaniye aya kolela liboso ba kongomani ya senga bolimbi merci Mike a dissocier ba assez à l'ouya yango na lobi a osa lango comme Moïse Katumbi pe soki mukonji muso ya muka ako elo kola yoso kwa na posa atande ko abengi soko pe na posa ya kokota likambongo atali kuta moko atalo meya moko apesi eko sunga eko ko dissocier te soki ata Maxime Makabo asali action comme action na kombwe na ye Maxime Makabo tulubake Maxime azali journaliste na CCTV yango na mitenge za CCTV rali ke azali te azali Maxime na tulubike Moïse Katumbi azali moko na ba leader ya lamuka na sali makamu na iko me Moïse Katumbi izaka kapana ko pesa bino idée ko yeba ke aza president ensemble ye muta osala makamu na izaka ka ba tribu ya ebele ba casquette azana ngo donc c'est un peu ça merci Mike Mukibayi tokobi na suka ne komoka tuli mutuna c'est fiston chungu depuis limité qu'est-ce que le président Fati dit concernant les actes xénophobes qui se font en Afrique du Sud. Bon, officiellement, on a eu une lundi déclaration à Mokonzi Mbokate. Ndenge peto sepeli ndenga ya teme makambo ya milioni 10 na mitano ya dola kamere lobi ya sayi okwa mangalia bia kubimisa 15 milioni de dola la muka pe bazo insiste ba kini justice la parlementaire ba ti metia popole mwibima na makambo lobi ya kamere tango ba na mouvement chwe ba inga ba bima antila ye pa bina kubimisa batu ya inti face kabi na demokrasi ya onga na wako bunda na lingi makambo ya te boi bisa batu na bina inti bafa na nandako sika na soni na mwe babi oto lobi le loto kubimate lo kuta ba gange la kibango. Merci. Merci beaucoup pour la participation d'ailleurs. Na mukona lelo na rendez-vous des auditeurs. To komina suka numéro suka yango ya semaine. Yango na to kutana ba ngoka ka lundi vendredi. Voilà. On a pas na biso mais rendez-vous des auditeurs lundi, mardi jusqu'à parce que ça lundi à vendredi. Voilà. Merci beaucoup pour la fidélité na bino bande ko balandi ya Radio Liberté Kinshasa. Na zoko rappeler pe ko continuer ko senga ba pardon pour la modification ya programme, autonomie ya programme ya Radio Liberté bo zo landa mi colonique bolanda d'habitude te to lobby to zakina mama kambo tali mabongisi ya technique imitation ya tente salimo abiso mo ba mo mitungisimke mais bazo bunda ke peut-être les lotti na poko u lobby na tongo Radio Liberté ko zongela autonomie nango normal ba to pe bando ko mitungisa pona CCTV ke bazo luka ngona ba bouke bazo mona te je crois ba régler déjà problème depuis lobby na niveau ya téléconsult soko koti ou comme on a CCTV ou l'andai sous ma cambo ya ba chaîne zaki couvert TV Jaurès. Ah ok donc comme il y a CCTV comme